yaya soki nalobi topesana mayele ntango nyonso nazangaka te kopesa identite ya topesana mayele ya solo biso bana na ba, nzambe fo tozalaka mayele esika nyonso oza koyoka mateya olingi koyoka mayele mosusu foeba euti wapi mpo nyonso e fo eutaka na bonzambe identite ya topesana mayele nazwi yango mosika te na makomi na nzambe na matie 128 tokee na lombango makomi eza kolakisa bino eza kolakisa ngai nayo ete boyaana ngai bino yonso oyo bozali komona mpasi bolembi na mikumba ngai moto na kosalisa bino mpo bokoka kozwa kimia donc kimia ya baprobleme ya mikumba basusi nyonso ezalaki koleka na biso surtu biso bamama lobi toyebaki te yaya totambolaki na koluka konse koluka susi koluka probleme na e baninga ya solo ebebisaki bomoi na biso mosusu tokonfiaki baninga tosukaki na kosambwa mosusu tosukaki na kolela yango tozongi kati na nkolo esu so elingi koloba ete bakonsel baprobleme na biso tozali to na ngo tozongi na basali na nzambe pamba te monɔko na basali na nzambe nde yango eza koprezente maloba na nkolo esumasia so tozongi na basusi surtou biso bamama ka nde nalobaka moto oyo abeli maladi oyyo ozalaki na ngo yaya soki alobi melakisi boye yo okondimela ye pamba te ye alekaki na mpasi wana na kombo na yesu kristo tokoti na mayele na biso oyo oh, tokotaki na 2e épisode liboso na biso ya kokota na titre na mayele tobanda toleki lisusu mbango na plateau koseprezente bapapa na biso oyo oh, bazali na bolingo na mama oyo oh, bandimi kolimbola topesa mayele bapesa biso mayele na makambo nini oyo toza nango posa bakokoso nini oyo eza kolekela biso surtout na mboko oyo na erope bamama toza koseretrouve ferme toza koseretrouver bloke na makambo ebele tokei tosenga bango presentatio mpo toyeba nani oyo aza kopesa biso mayele azali nani tokende kotuna bango presentatio balakisa biso nkombo na bango bálakisa ba biso mosala na bango, ba bango apres tokotana mayele ya lelo na kombo na yesu mboti papa mosalni na nzambe mbote mamakadi

i na libala ezali bongo te tokeki koyeba ete mwasi na lokumu azali mwasi na valeur azali mwasi oyo azali kobanga nzambe mpe aza kotambola na bonzambe libanda te ya solo bopesakisi biso mpe ndingisa ya makambo oyo tozalaki nango na, na premiere parti itokei na bino lesusu na dme parti mayile ya mibale na nkombo na yesu kristo nazangi mpetekosɛnga mersi na baninga na ngai nyonso oyo bandeko oyo bazwa makasi ya kobenga soki istware ezali ya soloka nde nalobaka mama yebo akoki kotambola partou te akoki koyeba makambo nyonso te yaya kozanga te soki lisolo ezali makomi ya partatv nimero ezali wana opesa biso yo ndeko oyo ozwaki solution ozaki na susi yo ndeko oyo oza mpe na problème oza na susi teoza na susi ozwi nanu probleme te kobanga te basali ya nzambe bazali awa ah, bakopesa biso na nkombo na yesu yo mpe ndekooy ozali na kilo ya kopase tobosani te yaya benga obengi kati oh, na partey tv makomi ezali wana bakopesa yo oyo yo moni olingi kosola na telefone a direct tokopesa yo planinge tokopesa yo programe mokolo oyo tokokɔta av 1n r tosinale yo yo opesi susi na yo tokozala pene na basali na nzambe yaya tokanga matoi ya koyoka libanda toyoka basali na nzambe na nkombo na yesu nazangi mpete kosenga bapapa bamama basali na nzambe oyo balingi koleka na plateau nzambe apambola biso mama eboakadi apesi topesa na mayele yaya okoya maboko pamba okoya ndenge oyo nzambe yakosenga yo na nkombo na yesu tozali nde na mposa ya maloba oyo eza kobima kati na yo nde ezali importa mpo na biso tozwa mayele na kati na bomoi na biso totambola esu na bozoba te mayele na biso tozali kotuna papa mama basali <coughs> ko e ko na nzambe tolindi nini bokoki kopesana bandeko mama na biso mingi totalami basi ya mama pamba te ezali valer ya fema mayele nini bokoki kopesa e ko na mama oyo oyo asi abebisi esili m oyo nanu abebisi te mayele ninibokoki kopesana e ko kati na mapasi likambo oyo eza koleka pote asala yango lisusu te oyo pe abebisi akoki korepare e ko mayele nini bokok e opesa mbala mosusu iamboeaosalamoiezali nanzeaymbaamoseza na nzela te lisolo oyo ezali ndeko papa nzambe apambola yo eza na ndeko papa moko abengaki nga lobi mama nalandaka yo ngai na mama na esa tolingaka vm mayele na yo makasi e likambooyo natuni yo nayebisi yo aba te esalaka nga masi ayebiokoyoka yango nay zoaboooli niniaoyo eza na ndeko am oyo mobali naye aza kati na, na kolela Alobi, ngai na lingaka esusu ba eglise te. Ba eglise kretene, ba eglise ba group de prière na ba ya e ngo da te, na karater ya mwa sinanga lingi kolobanini. Alobi, mwa sinanga na zana ye na ndaku, mwa si onga na bali na ndaku na mbongo, mwasi sinanga tela anga biloko na mesa, e lingi kolobanini, so ki ateli nga na sani na biloko na mesa, so ki a prezante nga biloko na mesa, sa ve dir pasteur na bango, ou bien sa ve dir, mokambi moko ya eglise aye asali lokola mwa envelope elingi koloba soki mopaster aye te soki mosali ya nzambe azali te nakoservir ngai moko nakosala makambo onso ngai moo wasi soki aa a reno yamaambo ya nzabe aza na rénio ya eglise ata ngali azalaki na nzala akopréfere le reste ya biloko oyo etikalaki ata semol akoloba yanga moko balola parce are ya répétitio ekoki d a vet dire hein, Ba, ba, basali zambe, nan nan gay, ba, na nzambe epai na ndako na ngai nakomi komonana epai ya mwasi na ngai bakomi ba na iporace eke ngai yango wana na baya makambo ya baeglie basli na nzambe toli niniboio ooyoolina mabunga ya likambo ya ndenge wana mpo tozongisa pe bapapa na biso na nzela bazonga mpe onfiance ozalape i mangombna bo Merci. Mingi Mama Kadi, pour nous, Et c'est vraiment important. Très important, question. Et c'est très capital. Avant de répondre à la question, autant dans le livre la Proverbe, chapitre 14, le verset 4. Une femme de valeur est la couronne de son mari. Mais celle qui fait honte est comme la carie. Dans ses eaux. Et moi, le moi aussi, Oya yé Azali, qui m'y mubali na ye. Moi aussi, Oya yebi biye Azali, oyo. mubali baliné soudi abimi. A naza Nazalaise, ma femme, c'est une femme de valeur. Mais, moi aussi, à ko servir de mobile n'aille, parce que m'a frère en Christ Bazan est A À vous servir de mobile na n'aille, la table. À vous, à vous tirer à vous tenir table neuve, à vous dresser table normal Qu'est-ce qui ba paya Bazali Ce n'est pas une femme de valeur. Malgré ce que n'a avons dans Zambé, à ce que nos collègues ça aérien À que nos collègues ça parce que y a aucun église, aucun soit disant mais ce qui m'a dit, prière n'a pas de valeur à ta mort de défense. Prière n'a pas de valeur à ta mort de défense. Prière n'a pas de valeur si réellement tu es femme de valeur dans ta maison d'abord. Mm. Ce n'est pas dans l'église. D'abord dans la maison.

Il faut que aux femmes de rien. Donc aux femmes il y a pas en bas pour que nous l'air ou ils ma banque. Pitié. Une femme de valeur Azali, oyo a prendre soin d'abord des mobiles Exemple. Tomu nyango l'air Sarah ben a zopenga mobile mon Seigneur. mwana azalaki ne mposa ayaki mwana mm -hmm. ayaki nabope te parcee nzambe akonstate ke mwasi oyo oh, acomprendre maintna kiye abra ferme de valeur akobenga biloko oyo ezalaki te na ndako eya mobali akokonstate ke cuisine ekomi ya kala fo na change yango paske opesi ye valeur mobali akosomba san kosenga

etikala et unique ma mpo na mobali na yo mais le point b oyo elobi sell kifa la onte ecomelakari dans ses eux olongola yango otika nzambe akamba ndako na yo yo te okamba meis nzambe akamba mpo ozwa valeur ya ferme de valeur na kati ya ndako pe ohonore mobali na yo ler honore mobali na yo bana nao bakozala honore

et principalement de ceux de sa famille, il a régné la foi et il est pire qu'un infidèle. Amen. Nenge papa auto lo basikole. Yo zo kende egglise otikali ko bongesanda kote. Otikali ko bongesa mumabilo gonbala ko leate. O selelo ko mokote zo ke sala no se pire comme un infidèle. Soki to ye suna intimité 3 na verset 5 na chapitre 3 verset 5, Bibelo bi kar, si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église de Dieu Yo de jo ye ko prendre soin soins bal na autre, prendre soin soins mo kambinde Reprendre soin à pasteur parce que il faut au banda une femme de valeur à couper sa valeur nanda qu'on a eu n'a eu dans n'a eu dans mon bal n'a eu pour beaucoup d'église et longo si mon bal mo n'a eu qu'une église était yozo kende kaka cas à yomoko aux n'a pas eu un couple pour n'a couple non harmonie et à l'issue de josua moi et ma maison nous servirons l'éternel mm -hmm. et à la que c'est un la couple maman papa baso ya église ba bana n'a pas eu na voiture ou ya moi et mamaison donc okoko okendaka eglize yo moko te armoni eza te parceke toza na bezoin ya armoni na ndako na biso eglize ebandi na ndako eglize na yo ya liboso eza na kati ya ndako na yo ozwyeba kokamba mobali na yo oyebi kokamba bana na yo oyebi koakompane bango na esengo wana nyonso sikoy bozwea na églize bino nyonso otu libota mobimba kosalela nzambe kopambola nzambe kokumisa nzambe tozomona armoni ekozala na libala tango ozokoka koservire papa te ozokoka kokipe malamu te papa boyi koya na églie alingi su kosambela te omoni te kokweisi moninga okimisi moninga liloba okimisi moninga kobika okimisi moninga lipambol amoni nauple soko eza lisu te gosme ekotaka tae ekotaka lisolo ekozala lisu malamu te ata otali alobi otali nga mpo na nini atolingi oloba boye mosusu nazotala yo te omoni mpo na nini eloko moko ya muke bofungoli porte na nmi

amn bopambwamwa bo, basali na nzambe ya solo toza kozwa mayele ezali kokota biso yango nazangaa te kolobaannaosaleaoesanamayelea lobi ngai ndeko na bino ayaobanga te okobongwana mpo nga mokoo nazalaki mutu oyo nazalaki mpenza mwasi oyo nazalaki libanda ya mayele ya bonzambe me soki mayele eyeboe pamba te ekomaki na niveu moko oyo soki oyo balobi sofeki pe soki nzambe te mbala mosusu nayebi moma oyo nalingaki kozala te yango yaya naza kozela mayele na yo benga ndenge bokontinye ko, ko, so, mo, ko, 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 ya kobenga okoki kobenga na partole tv okoki mpe soki ozali yo moko mongongo ebima na telefone kozanga te ndeko ya kobenga na partole bakopesa yo programe oyo mokolo biso tokozala na programe avant 1n h tokosala yo sine okoloba probleme nao na nsinga basani na nzambe bazali bakolemba te ntango nyonso pamba te tozali na mposa ya mayele na nzambe bakoyayaya totika mayele ya to nkuku mayele ya nkuku ezali obengi moninga na yo chantale obengi moninga na yo mamakadi talangai boye tala ngai boye oyebi etat dame na ngai to oyebi mateya nini mayele nini nakopesa yo te ebongi tozwa piblike kati na basani na nzambe mpo totonga fami na biso totonga libota na biso basali na nzambe mayele mosusu tozali, to tozali na yngo biso bamama tokoti kaka tozali na etape kaka ya femme de valeur mpo tozwa lokumu mayele ezali awa mpe moko na mondimi kolela ya bandimi ya solo oyo epesami na mondimi tokomi komona mayele oyo ezongi epai na bino basali na nzambe soki totali ba, basali na nzambe mpe bakomi koboma pe mingi bafuye na biso bakomi koboma mpe mingi libota na biso elingi koloba nini ambe te balobi tokonfie na bino pamba te toza kokonfie na bino pamba te tozwa mayele ndenge mamai e bwakadi azwi likanitia topesama mayele nazongi kaka epai na bino me ya solo eza na basale ya nzambe mosusu kati na nkuku kotuna maloba de personne baza kodetruir elingi koloba nini ndeko mondimi oyo oh, ntango ayebaki nzambe te aza mwasi na libala abotaki mwana mwana abotaki azalaki ya mobali te me lokola atambolaki kati na yesu te azwaki zemi akosaki zemi ezali ya mobali mobali ayebaka ke mwana wana azali ya ngai mwana oyo toboti e azali ya ngai mobali wana alingi mwana, mwana ne na bolingo nyonso me mama yei koyeba mawa na nzambe mama yei korekonnaitre nzambe mama asali systeme ya de cronique 332 13 systeme ya manase amoni mabeke nasalaki mabe nayoki sikoyo mongongo na nzambe alingi koyebisa mobali ne verite te aleki epai ya papa mosali nazamb nayebi te soki mama papa umama mekolela ya mondimi ya ndeko oyo eza nini ake koyebisaaa alobiaaenza za kobondela nazakosalapetae nazako me naza na mpasi moko kati na ngai eza kosila ngai te omoni mwana oyo mobali na nga asimbaka butumoi na nkosaye eza eza ya ye te ntango nazalaki nazemi aza mwana na ye te nabotaki ye nazwi mobali azalaki libanda asengi mayele na mama asengi mayele na papa nakosala nini mponalongola eloko mponazala libere etikalaka Et nga na motema mobali alingi mwana mei nakosa likambo ya monene mama mosali na nzambe paster papa u mama nayebi te ayebisi alobi yaya bomba yango mondimi totuna sant esprit toyeba ndenge nini tokosala mpo toyebisa yo ndenge nini okoki no kosala mamampe apesi confiance abimisi sekele ana basali na nzamb toyebi te sokisekreyango bapapa basali ba ba so ba na nzambe babimiselaka bamama paster soki fo babimisa na priere na mabondeli soki fo babimisa bamama paster na mbetu na kati na abe toyebi te meaa asinyale mpea ayebsiaseamboo likamboepanzaa eglie mobimba mobalii ayebi ea aa aza ayete r bapesaki e ba mayele te ndenge nini nakosala mam na papa libala ekufi mama aza libanda akose akendaki kokonfie alleluya akose akendaki kolela alobi wi jconeme pese mei nayebi ndenge na kokimela te basali bosunga ngai mwana oyo aza ya mobali te na kosala ndenge nini toli nini bokopesa na bandeko na bino basali na nzambe oyo baza kosala makambo ya bongo ezali malamu bakontinue bongo to baarrete kosala bongo maloba ezongi na bino basali na nzambe Papa, tu Merci, maman, pour la moutoune à la maman. La première des choses, c'est -ce d'abord euh, le coup de temps qui tu es bandit. Le coup de bandit, maman, c'est que tu as réparé. Comment tu as Mon, mon esprit wana ya korepare eza bo nzambe meis kand yo mama mondimi nzambe atise oyo likambo na motu ba oh, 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 mm. na bapense oloba yango il faut mpe otuna nzambe dabord nakendo komona nani mm. pesangai kombo ya sept dedi oyo oh, ngei nakendo kokutana naye Parce que, nous avons dit Samuel, se crie, à qui nous avons dit, moi, je sais. Je ne n'a pas si c'est mais nous avons pu se combattre. Et Samuel a eu à à table, un problème très sérieux. Malgré, c'est un grand ouin de l'éternel Dieu des armées. Mais il avait des problèmes. Pour nous, nous, nous avons dit qu'il a fouta.

non, on pasteur. Non. La diacre de Basali, la diagonaise de Basali, l'ancien Basali, tout le monde peut nous nana nani pour aider à nous aider à nous aider premier volet. Deuxième volet, nous, les serviteurs de Dieu. Quand vous avez confié, vous avez confié sur l'Église. La première des choses, c'est ça, il nous, c'est ça, nous, na à répondre question yo ndenge nini le Saint-Esprit a guidé guider pour na toi maman parce que nous sommes là comme des juges n'attango Salomo. malgré babinga biso le ba pasteur mais en d'autres termes nous sommes comme des juges cela veut dire il faut jugement biso est équitable donc il faut que ma kimian pa ba oyo nzamba tindi mai soki tokomi komema desordre totala bomoi na biso tomiyeba toza banani toza banani soki tomiyebi soki toza banani tokoyeba lolenge nini ya ko repondre lorske mondimi ayeli biso problemeboliioalinangomolisolo waa parce que tant vous mutoay kotiye pesa yo problème na yese c'est que zo sala yé pas c'est tungisié j'ai essayé le bien tel que vous êtes to yandenge to zalé parce que to zaba so que zay kapo na batuma la mouyé sou ndaye akité yé sou ayki ko kufané pona se repentir bible le bi tena n'était pas compte dit temps de l'ignorance atiké le bi so, se repentir mama tantou se repentir à sali salié passé alobi no ifo nabongwana nake epa mosali na nzambe bon yango ndenge papa alobi yo mosali na nzambe ntango moto ayeli yo probleme na ye soki yo oke odivilge yango soki yo oke oyebisi mama mpo epanza na seke okréye desordre mpo bible ezoyebisa biso na proverbe 16 na vse 27 bible elobi lhome L'homme pervers excite des querelles et les rapporteurs divisent les amis. Yo ba ibisioli kambe okolobani mama etoko et ta mabondeli potango tokobondela nzamba ko revele biso sa papa n'engenin. Soki papa ayoka kile kambe mwana entre mama na mosale na nzambe bakoti mabondeli nzamba mabonde lengaka li gide alinga kia kendete parce que ngaka tala mono na jue mu li pamboli na sina bokoli na sina affection a ah mama to katina Yesu na limbisio na bolingwa nzambe to fanda to bokola kaka mwana N'apoisaka mo anzamba pe saki biso esa l'ipamboli. Mais tant ou yo au salin wanate et salini au bébici au coti-ci désordre. Bibelobitele qui parle légèrement blesse comme un glaive net Mais la langue des sages a rela guérizon soki yo moto mo, mo, na nzambe malobano eza kitoko okoaporte guérizon esika maladi ezalaki po mwana mwasi wana azalaki osouffrir ndeko wana ezali pasi esi esali ezoronge nazobondelamae comme bible elobi na biso torepareyngo

okamba bango ntango okambi mabe sekodivize obebisi en touka yango nakoyebisa basali na nzambe kote wana tosenga nzambe asunga biso tozala na discrétion soki femme sunamit ayebisaki mme mobali na ye teke mwana akufi parcke ayebaki soki nalobi na mobianmbnanga koagir mabe soki nalobi mobali nangamobalinanga kosala boye nakende kaka koluka mosali na nzambe mpo nayebisa mosali na nzambe ke mwana oyo yolakaki ngai olobaki nzambe akopesanga mwana akufi mama wana azalaki distrate Cette femme de distinction et on a biso batuto ninga peto za la ca distrait et ça très bien pour un avancement œuvre de Dieu merci basane nzambe na mayele wana bo pesi biso vraiment bande ko mama na moni bo moni mayele ya lelo to sui vraiment nzambe ya pambola bino biso pe ba mama to sui les son de papa mosai nzambe alobi ya ya problème à taza ko o minu ya ya tsikana ye bisayo c'est mm. nzambe parle ya sa yo musali ninyo yo confier parce que na moment to za ko e ba te ba sali baza ebele balobi eza elanga ezali monene basali moke lokola sikoyo basali yango nyonso tokomi na tan de la f bakomi telima ebele elanga kaka po etonda me e eza sikoyo likambo ya tri ya solo bamama basali na nzambe toa na mposa mayele na bino ya solo basekret kolela na biso mpe bobomba pamba te wana ezali bapapa basali na nzambe oyo bazali kobongisa te me bazali kobeba kobebisa mpe kopanza lingomba na nzambe

nazwaki mayele moko les d fmme basi ya mabala basi wana bazalaki basi moko bazalaki kotosa te elingi koloba nini bazalaki kotambola ko ko na nzela ya kobanga nzambe te nzela ya mabe mwasina baninga mibale bazalaki kobimaka baza basi namabal me batambolaki na nzela ya banganda banzela ya kotambolaka na makangu me moko alekelaki moninga na mayele elingi koloba nini ntango baza kokendaka na bamakangu na bango na banganda moko wana lokola tokoma na mayelemisusu ya mayele ya mabe mosusu avandi na kidiba m moninga mosusu sle moninga mosusu akangaka moninga f ye na makangu wana wa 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 na ntango abizu akangi na ntango alisano boy akangi nayebita esika nini bakangaka m bafoto moko entimi baninga basimibale ekomaki na moma moko tango ndenge ezalaka bolingo na biso baninga misusu eumelaka ntango molai te bolingooyo eumelaka ntango molaiezaka ya yesu masia ntango babebanaki moninga ndeko mwasi akamati bafto babiloko nyonso entimi oyo ya mabe oyo moningaazalaki otambola amakangu avize na facebook ya mobali ya moninga na ye ndenge toza koloba boye moninga mosusu mobali atiki mwasi yamobali na ye aboyi ye amba te amoni bayimae ya entim baimae ya mabe toli nini bokoki kopesa na moningana mosusu atongi to abebisi nayebi te soki bango mibal ba bazalaki si ba mi mwasi na libala nayebi mpe te me elakisi kaka baninga mibale na nzela ya mabe moko azalaki mwasi na libala ail afilme baimae ya mabe atindeli mobali ya moninga moninga azalaki mwasi na libala aperdre libala atikali na bana toli nini okoki kopesa kati na baninga oyo bazali ndenge wanaadi mponamotuna okay. na yo eaioo

aza penepene na ngai mpo na nini mm. parceque na mokolo alelo il faut toyeba eloko moko motu azotambola na yo akoki kozala motu tenebre atindi mpo azalaka na yo atindi ye mpona missio mission ne ezali ilfa detruire vie na yo me yo moni ye kamarade tokoka na bilongi tokoka na batayi me azali motu oyo famii na bino batyeye penepene na yo mpo barecipere yo bien yango wana bazwaka kamarade mpona esengo kozala kamaradi te mpo alobaka bien zala na kamarade oyo alingi nzambe ayebi nzambe A que les parce que c'est une tellement complexe la femme ne vaut rien mm -hmm. alors tout le monde qui vaut rien il faut femme de valeur mm -hmm. parce que une femme de valeur c'est avec qui elle peut s'occuper avec qui elle conseil. donc conseil que vous dit. tolongwa na basi ya pambapamba tokoma basi ya valeurantokas na pamboli nzambe na réponse ya papa parcque deja base na bango ya mitie na bango ezalaki deja mabe basi ya mitie na bino deja ezaki mabe mutu mosus batindi pembe na yo ezakaa pot adetruire yo balobi les mauvaise compagnies ekoki kobebisa les bonnes merse don base wana ya kikamarederi na bango de ezaki deja ya mabe donc tellement ye mosusu ayaki ayaki na missio ya kodétruire wana mosusu amemi yo na nzela mabe nakoki kocomprendre ete yo mwasi ya libala oza liba na mobali okekoluka nini libanda Auquel de luka Nini ni en dehors yambalina yo parce que ces femmes mariées qui camarades ywana bas sara qui n'endigne yamabe c'est qui camarades de diabolique satanique donc oh monsieur n'a mission pour à détruire kaka moninga tant vous y a mission pour détruire yangano yango no monesuke bible bi na proverbe na proverbe 21 verset 10 baby lame du méchant désire le mal son ami ne trouve pas grâce à ses yeux parce que retrouver grâce l'ami ce n'était parce que amenai yezo désirent karamabe <laughs> donc ye akosala yo kaka mabe base na bino deja na kati wana yesu aza te na kati wana yesu akoki kobatela te bibeelobi nkore le emple du sat esprit ntango deja molimo na nzambe eza kati na yo te yebakaki mabe moti kodemere donc sukasuka yakikamarade suka, ya ndeng wana esukaka kaka mabe mpo namona d belleser mpe bazalaki na meme hose beleser bazobima na bamakango mai wana mosusu lokola amonaki azali mwasi ya ndeko na ngai jour bazwani mabe abimisi ba t bazwana mabe atalbimsi andeko na ngai te poi tozotambola naye boye ayiikobiisa sekeleabomilaninga elokol azalaki nyemobaiyamoto mosusu likambo wanaesalaki mabe t yango na fto ponaka tokotambola nabanimutu azomemao na nzela ninioermede ler pas oza na le aeozalzala na pereci ozala na baninga bieotambola pe na maamboie na nzela mopeyamalamu wana nkolo nde akobatela libala Amen. amen mama nzambe apambola biso papa mama mosali si si ba, bas, ba, e na nzambe na mayele bozali kokotisa biso ntango nyonso ya solo ndeko oyo apesaki lisolo sirosi kozwa ano bapapa basali na nzambe mama bapesi biso topesanaka mayele na nzela ya bonzambe donc elingi koloba identité ya bokamaradi na bino ezalaki dej fondatio ya mabe yango tokomi na moma ya koluka fondatio ya malamu ya tikanayebisa yo mbuma ya mabe soki osangisi na mbuma moko atoy eza ya malamu nyonso e ekobeba elingi koloba nini yesu nde areciperaka parske yesu akipaka mbuma ya mabe te ya malamu te ya alobi boya ndenge bozali ngai nakosukola ngai na kobongisa bino elingi koloba nini ata yo ndeko moninga oyo bozalaki na mabe koezite te yo zala kati bo na nzambe bozala kati na bonzambe botika makambo wana nzambe akozala ntango nyonso na moma ya korecipere bino na moma ya kobongisa bino na tango ke botambola na baidentite ya makambo ya mabe bokotambola na identite ya malamu bokokende nde koevangelize na place ya kotambola na mabe bokokende nde kopesa na mayele na place ya kotambola mabe nzambe apambola bino bandeko na ngai ya partol na nkombo na yesu amen mbote bandeko balandi ya partol tv na nkombo na yesu eza ngai mama ebwakadi topesana mayele ya solo nalingaki kopesa mwa maloba moke pamba te eza na baninga na biso mosusu baza koluka vraima oyo balingi kobenga par telefone masolo makambo ezali ebele mwye ezali te ya solo tozwi ndingisa mosusu ekozala malamu kobenga na nimero oyo ezali afishe ya partole soki yo ozali na likambo na yo oyo oh, olingi koleka surplace eza malamu mama eza malamu papa obengi opesi eh, lisolo na yo biso tokopesa yo date moto okozwa so na telefone ya kopesa yo date mokolo ya date wana nde soki toza tokobenga yo avant uner comesa tozwa yo andirete opesa lisolo na yo na nkombo na yesu tozangi mpe te kosenga yo ndeko yaka oyo moni oza kapable yo moko ya kobima tozangi mpete ya kosenga yo ndeko oyo oza na lisolo olingi opesa direte benga kaka na meme nimero opesa lisolo nde tokoloba liloba na yo lisolo na yo ekosunga mpe baningi oyo baza na kalokwya yo na nkombo na yesu Happybox TV Happybox TV c'est le bouquet pour regarder Pactol TV dans la rubrique religion au numéro 358 achetez les décodeurs Happybox TV sur 3 xw Happybox TV ou chez Pactol TV sans aucune configuration préalable la Happybox TV s'adapte à votre connexion internet Partout dans le monde. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Pactol TV, votre chaîne chrétienne incontournable du moment, mais surtout celle de la différence et de l'excellence, est présente dans les bouquets Happy Box TV et Orao Télécom. 100 euros pour l'achat du decodeur et 12 euros seulement par mois pour regarder plus de 140 chaînes africaines. Et religieuse, Canal+, beansport et Pactol TV. Ne tardez plus, achetez ou commandez votre décodeur Happy Box TV pour regarder la télé autrement. Happy Box TV Du nouveau dans la ville de Bandundu. Les majestiques hôtels Bandundu. Situé dans le centre-ville de Bandundu, dans la province du en République démocratique du Congo, l'établissement Majestic Hotel Bandundu propose des chambres et des suites indépendantes, une salle polyvalente de 100 places et une salle de sport. Connexion internet gratuite dans l'hôtel, plusieurs chaînes télé dans toutes les chambres luxueusement décorées dans un style élégant. Au Majestic Hotel Bandundu, des mets locaux et internationaux vous sont concoctés par un chef étoilé. Classé 4 étoiles, le Majestic Hôtel Bandundu est doté de toutes les commodités. La belle terrasse du Majestic Hôtel Bandundu sera un endroit idéal pour vous pour prendre votre petit-déjeuner ou simplement pour vous détendre après une journée passée à travailler ou à visiter la ville de Bandundu et les sites touristiques locaux. Le Majestic Hôtel Bandundu est aussi une offre des rêves pour les natifs de cette ville.

Le majestique Hôtel Bandundu est situé sur l'avenue de l'ingénieur Moutima Sakrini, ex avenue Kassai, dans la commune de Basoko, au centre-ville de Bandundu. Le majestique Hôtel Bandundu, c'est le meilleur du coin, le meilleur de la ville, le meilleur de la province. A très bientôt chez nous! boleka na partol tv po ete totombola lisusu yesu oyo abenga biso nesa pe pas ne change pas la télé ce partol tv je vous invite que dieu vous benise